Bonjour, bonjour, bonsoir na bafani nyonso ya DKM Flash TV officiel. Bosabone, bosabone, boza desi te, bozwa bilengi ya Doma Bos, la pulga mokuse de luxe. Bonjour na boss na ngai David Kanyama, mon papa. Wana boss na ngai, boss oyo asala mpona Doma Bos lelo afuta ndako, Doma Bos afuta courant, afuta mai. Boss na ngai David Kanyama, bonjour nom de prix États-Unis, papa na biso moko. Bonjour na ingénieur na ngai Hubert, mobala mwindu. Bonjour na wana nsima caméra. Bonjour na bandeko na ngai nyonso ya DKM Flash TV. So natali mopanzi, toza na Christian, journaliste ya monene. Bonjour na oko tozali so tosali, toza na papa Vika, bato ya DKM Flash TV. Bonjour na oko tozali so totali, so toza ingénieur Patrick. Bonjour na mpe ko tozali wana bana ya papa David Kanyama. Tobengaka biso moko, tobengaka GD5 mpo toza 5 personnes na mosala oyo ya DKM Flash TV. Bafani nyonso ya Doma Bosi, la polka makusa de luxe, nayeka na sujet na nga lisusu ya lelo. Nzambe na nga, Zaire eza ya koyinda, eza ya koyinda. Nayelaki bino basujet moko boye, mais sikoyo naye na sujet na nga, eza vraiment ke mwasi na mobali ndenge nini bavivwaka na mbetu. Wow, naseki vraiment mpo naza na kanda te, naseki kaka mpo naza na basentiment. Basentiment yango sikoyo naoyebisa bino mpe nazolakisa bino yango. Mwasi, soki oza na mobali na yo na mbetu, bamama ye, mwasi, soki oza na mobali no na mbetu, normalement so bokotisa mobali no na chambre, premièrement kota nano douche, kota douche. Ata otaki kosokola sikoyo, wana eza makambo osokolaki na ndako na bino, mais ntango bokomi na chambre, faut okota lisusu douche. Mibali, eloko moko nayebisa bino, faut bozolaka basi na bino bachambre oyo ezalaka na badouche na kati, eza utile. Kozala mwasi teki ozoleka chambre moko batiaka mbeto apamba, le bokoti, bosali makambo, non. Faut ozole chambre oyo eza na douche. Soki mwasi na yo akoti, asokoli, yo mpe mobali okoti na kati ya douche, osokoli, bino mibale bosokoli. Ntango bokóma na mbetu, naloba wana nafo nabongama, nabongama. Ntango bokóma na mbetu, mama ye, yebaka yango, mobali na mobali aza na place nini oyo excitaka ye. Soki osimbi ye, point faible na mobali na yo na mbetu, faut mwasi osala nini? Oyebaka yango. Mibali mosusu, bapoint faible na bango ezalaka na mitu ya mabele, na mitu ya mabele. So osimbi mobali no na mitu ya mabele, akoka te, akoyoka mwa sentiment, mpo mobali mosusu osimbi eka ata na motu ya mabele, ata na nini, na bar obie, bofandi ka place moko kaka, eza kaka lien moko kaka, eza kaka bato bavandaka ebele ya mosusu, obandi kaka osimbi na motu ya mabele, mobali akoka te, osentir mama peni na ye esala nini? Etelema. Faut koyeba façon nini ya kocaresser mobali na yo. Faut obanda ye nanu kosimbi na mitu ya mabele. Ntango obandi kosimbi na mitu ya mabele, okiti, faut oya sentiment. Mobali mosusu ezalaka na motolu, na motolu na ye. Obandi ocaresser motolu, okozwa mpe lelemu na yo, otie na kati ya motolu wana. Mobali mosusu mpe wana akokaa te. En plus, eloko moko mpe nangi nayebisa bino bamama, omoi ntango osise mobali na yo, ntango osise mobali no koka, omoni pena mobali ndenge ezalaka bongo, sentiment ya mobali ezalaka, omoni na ndelu wana oyo ya katikati wana, na se na ye wana te, na ndelo ya katikati, sentiment na ye ezalaka na motu wana, na ndelo ya katikati. En plus, so otomboli peni na ye boye, omona mosisa moko ezalaka na katikati wana. Mosisa wana mpe eza mosisa oyo epesaka sentiment. Mobali mosusu ozwaka, so ozwika lilema, olekisaka na mosisa wana oyo ya katikati ya peni na ye, akoka te, akoka te. Faut bobanda nao na caresse. Obandi na caresse, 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 esili. So bosisi caresse mosusu, mpo bokosala mpe caresse, ezwi bino mpe 30 minutes. Ozwi bino 30 minutes. Kolingaka mobali oyo ayelaka yo te ke nano acaresser yo te, ayemba mo, apanzi yo makolo ya ndolalo, non. Kolingaka bongo te. Linga mobali abandi na caresse. Mwasi wana droit ya kosucer mobali na yo, mobali mpe aza na droit ya kosucer mwasi na ye. Osucer vraiment mwasi na yo vraiment bien, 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 bien. Osucer mwasi na yo, omeli mito ya mabele wana, omeli ye mabele bien. Ntango osilisa, bomoni ke yo na ye bokomi na sentiment, faut bozalaka bokóma na sentiment ndenge moko. Omwasi mpe mwasi na mobali boza na sentiment moko. Ntango ekóma ke bokóma na temps ya kosibana wana, ekóma sikoyo oyo aza na sentiment, aza na sentiment, omona moko te ezalaki ayoka mpasi, non. Mpo bino mibale, mpona ntango tosibanaka wana, ezalaka déjà eza eloko ya motu, eza eloko ya motu. Soki moko aza na sentiment te, moko aza na sentiment, omona bosala eloko te. Mais soki bino mibale boza na sentiment ndenge moko, wabosala makambo na bino. Neti nga do mabosi, la polka mokuse de lix, neti nga nazalaka na baposition na nga mibale oyo nga alingaka. Nazalaka na deux position. Position ya liboso, nalingaka namatela mobali. Ingénieur Ibert, est nakolakisa mwa position yango, nakolakisa ingénieur nanga moto atindi nga bongo. Position na nga liboso, nakozwa neti oyo eza neti, tozwa neti bomoni oreiller oyo, oreiller oyo eza lokwa, tozwa yango lokwa, eza lokwa mobali. Neti mobali aza a nga na omatele boye, nakozala nasimbi boye. Ouh! Wana position oyo ngai alingaka yango wana, alingaka position wana. Position mosusu oyo mpe nalingaka ezalaka otie boye, otie boye sikoyo na ndenge ya nsima mweti, otie boye mobali sikoyo. Mama Nzambe, baposition mosusu nalingaka, naza na yebisi bino ke naza na deux position oyo ngai nalingaka. Nalingaka deux position wana. Bato mosusu mpe bazala basepelaka na mibali na bango ke mosusu basela bango na nice. Nga sikoyo na nice nde, bon, moto ya moto aza na sentiment na ye. Ngai ya nice nakokaka na nga te, nakokaka te ndenge eza wana. Eloko moko mpe naoninga nayebisa bandeko na ngai ya basi na bandeko na biso mibali. Mobali mosusu na transpire ya namoni kaka lokwa nauti obanda osala mpe makambo yango. Mobali mosusu omona ayoka mwasi na ye sentiment te, mais ndenge ayoki ye sentiment te, akosa ah, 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 ah. Oyoka no sentiment te, non. Mwasi mosusu omona ke pene ya mobali na yo na ya yo ebalani te. Sikoyo okomi koluka osala nini? Oyoka no sentiment te, mais obanda koganga mai obomanga, naokoka te. Non te, kokosaka te. Ntango oyoki sentiment eza te, yebisa mobali na yo, yebisa: "Papa, mwana minute oyo na nyonso oyo osali, a nayoki nanga eloko te, nayoki nanga eloko te." Omona mobali aoyebaki: "Ah, siko mpo mwasi na ngai ayoka bien, nakosala ye ndenge nini? Nakoluka nasala nini mpo mwasi na ngai ayoka bien?" Mpo aboyeba rapport sexuel esalaka nini, ebakisaka mpe bolingo. Malgré yango vraiment ezala nango, eza vraiment bolingo te, mais eza mpe na kati ya bolingo, hein? Eza na kati ya bolingo. Ntango ovivre na mobali na yo na mwasi na yo, ntango bokoti na chambre, faut oluka mobali na yo azala bien, mwasi na yo mpe azala bien. Biso nyonso tobima bien. Yo bimi na sentiment, nga mpe nabimi na sentiment. Mobali mosusu omonake azoyoka mwasi ne sentiment te. Mpo oyeba, bamibali nyonso, nayebi te, bapapa, ntango bolanda émission na nga, soki nakosi, en tout cas bocommenter, boyebisanga ke do mabosela pulga mokuse de luxe, makambo olobi okosi. Pardon, bobosana te so nakosi. Mpo na mibali baza wana, ata azoyoka na ye sentiment te, ayoka goût te, azoyoka yo goût te, akosala nini? Mposa na ye ezala kaka sukasuka asala nini? Averser, mpona azala nini? Kimia. Eza te soki mobali averser yo, olobi ke oseka yoki nga sentiment. Non, non, mpa mobali soki ezalaka bongo, mais mibali e mosusu baversaka na basavon te. Mpo mobali akozwa nika sava, asali boye, asali boye, après nango asali nini? Averse. Après nango averse. Yango to nayebisi bino ke mwasi na mobali, ntango boza na chambre, faut bino nyonso to bozala na sentiment moko. Mwasi aza na sentiment, mobali mpe aza na sentiment. Mwasi opesi mobali sentiment, mobali mpe apesi yo sentiment, hein? Mobali apesi yo sentiment, mwasi mpe opesi mobali no sentiment. Bozala ke mpona sentiment mpenza eutaka na caresse. Ntango bosala caresse, omona sentiment ezomata, mpo basi ebele balingaka basimba bango. Neti nga Doma, nga vraiment, mpona osentir ke Doma oki sentiment, nga nde faut osisenga. So osisenga te, oyoka nanga eloko te, eloko te. Nga bongo na part na nga. Bon, mwasi na mwasi mpe aza na bapoint oyo ye ayokela yango sentiment. Mosusu sentiment mpe eyaka na mabele, ka nde mibali mpe misusu basentiment na bango eyaka na mabele. Mosusu akozala na sentiment so otie mosapi na se, bandi osimba ye, omona akomoyoka sentiment. Eza mpe lokola mobali mosusu oyo bandika osimbe na pene boye, ayoki sentiment, hein? Yango nayebisa bino, na mbetu faut pas, tant tokende, tozokota na chambre, yeba tokende wana bitumba deux personnes. Nga faut nalakisa force na nga, yo mpo olakisa nga force na yo. Tokendaka bongo. Eza te ke yo oke kaka, oyebi ke te, nga na okende, nga nazwi na bambani ka boye na mbetu, mobali asala nyonso. Non, so ozobambanaka na mbetu bongo, mwasi faut ozala mpe na baposition, po baposition mosusu eza kozala boza na bino na chambre, mais botiki mbetu, bozwi mpe batie mwasi amatili kuna na mire, alemba yango kota. Mibali mosusu mpe namona ke mwasi atomboli, mwasi atie ye makolo ti awa na mapeka, atomboli ependa boye, baza ya kotelema. Baposition eza ebele. Eza position te kaka ke o lala, panza bamo makolo. Position onga kongo wana, namona yango eso ezala position te na bolingo. Namona yango ezala ta position moko te, mpo ata baya mike oyo balingani sika, position babandaka na yango wana. Moto ayebi makambo te, position abandaka nango yango wana. Faut toyeba baposition nini yango. Baposition mpe ekontaka na rapport, baposition ekontaka. Omona moto mosusu azwa akoti na mobali na chambre, mobali ayebisi: "Ah, baluka na boka e, naokoka te, naoka mokongo mpasi e, nga nakoka na position te e, position nakoka te." Mais ntango yo oloba okoka yango te, ntango okepa mwasi mosusu, mwasi mosusu alakisa baposition wana, est ce que ozalaka na yo? Aokima yo, aoki oluka mwasi oyo ayebi makambo yango. Mobali mpe akozala mpe ayebisa, abuta ye mosala, aza fatigué. Yo mwasi nde siko, yo nde okomi nde siko kolala mobali na yo. Ezalaka te ke o mobali ka moto alala mwasi te, mpo tokóma na temps moko mpe mwasi akóma likolo ya mobali, mobali akomi na se. Seke biso nyonso tolalanaka. Yo olalaka nganga mpe nalalaka yo. Eza bongo. Kotikela mobali te ke ozwa bacharge nyonso, okinela kaka ye, abunda ye moko, aluka baposition nyonso, aluka makambo nyonso mpo aluka verse. Non, yo mpe mwasi okozalaka likolo ya mobali. Monika position alakisaki wana, oza likolo ya mobali, osali nyonso, mobali mpe averse. En tout cas, bobosana te, bosabone kaka na DKM Flash TV. Bokozanga kozwa bilengi te, bokozanga kozwa baconseil ya Doma Bos la Pulga Mokuse de Luxe te, bokozanga yango te. Bokozwa kaka baconseil oyo eza kaka tooloba kaka mpo atobakisaka kaka mwa mayele na oyo ezanga yango. Nayebisi bino kake bobosanaka te, na bolingo faut bocaresse ezalaka makasi. Soki caresse eza makasi, boyeba ke nyonso ekozala normal, nyonso vraiment ekozala normal. Soki caresse eza te, na bongo kokóma moye na se ndeni yo bacaresse yo te, basali yo eloko te, bakoti yoka na kati ya chambre, bongo baliba bani bamoko panzo bakoma olala oka, bongo okóma moye ndeni te. Yango na bi bozalaka trop caresse ekontaka. Yebaka point faible ya mwasi na yo, yebaka point faible ya mobali na yo. So oyebi point faible ya mobali na yo, omona ye mosusu bokozala mpe na bakanda. So oyebi kasi nasimbi awa, aolemba, aolemba, hein? Merci na boss na nga David Kanyama. Merci na bafani nyonso ya Doma Bosi oyo balembaka te kolanda Doma Bosi. Doma Bosi vraiment aye lisusu, aye lisusu, aye vraiment. Bokozala déçus te, bobanda ozwaka baconseil ya bien, bobanda ozwa basujet ya bien. Bolemba te, bosabone kaka na DKM Flash TV. Merci na ingénieur na ngai Hubert mobali ya mwindu, merci na o. Napesi bafani na Doma Bosi nyonso. En tout cas, boza ebele. So na ndo oluka na bando bwaka libanga moko moko na ndo bwaka. En tout cas, ezwanga vraiment temps, ezwanga temps. Émission eza ya baminute moke. Mbala nsima bobando ezwaka mabanga ndenge ezalaka. Merci, tomonani na. Mikolo oyo ezoya na basujet mosusu ya bien. Bisous, bye.